L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, bokota te. Bokota te, bokota te. Mama na yo auto kufa na FD. Donc ndako ya chambre moko na salon. Awa na France na HLM. Qui doit se taire? Nga archevêque Lobobo monsieur Zero Fenia. Mutu asukisaka yo tout le temps. Na bagababa na yo. Na ye koloba na yo, koloba na yo en plus. J'attends de, de toi Koffi Olomide. Ofuta niongo na nga Lobobo ya 2450 euros. Oyo yaya na yo Joniko avanda na chambre na nga. Ata pasteur azalaka na leki na ye, ata grand frère azalaka na pasteur na ye, mais ya lelo eyali ke pasteur nyonso azalaka na yaya na ye. Ouais. Toza na bien. Grand mopao légende. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, bokota te. Denis Lese Bokota te, bokota te. Star ya ba pasteur. Eh, oyo boss ya ba musicien nyonso ya Congo. Ah. Eh, kasi yo oza légende, yo oza neti fabricateur. Tozela yo toyoka ndenge osalela arena. Te arena ya makasi esimba. Oh, yo yo ya nzela, yo moto ofungola nzela ya Bercy. Oh, pasteur na biso ya kala. Combien de disques, combien de succès? Pasteur na biso ya kala. Eh, n'a pas moi mi fort. Kokutana na moto aboya lipamboli. Balobaka kokutana na kokutana par exemple na pasteur ya lipamboli mais kokutana mpe na grand mopao eza lipamboli. Oyebi Denis na TV na mona oyo ndiro tiaka tembe na Bogar na nga mais na bato bamoni na leyo. Olenga te. Nzambe abatela yo. Nzambe abatela yo mpe oleya sambo. Nga archevêque Lobobo monsieur Zero Fenia moto asukisaka yo tout le temps na bagababa na yo na ye koloba na yo en plus. J'attends de, de toi Koffi Olomide ofuta niongo na nga Lobobo ya 2450 euros oyo yaya na yo Joniko avanda na chambre na nga awa na poto. Na zero sa droit de réponse na ya na déclarer guerre nga na yo monsieur Zero Fenia. Koffi Olomide, Koffi Olomide, c'est bien moi archevêque Lobobo monsieur Zero Fenia. Yo ozalaki le mieux placé ya comprendre que na famille na yo tata aboti yo, mama aboti yo, baleki na yo bavanda na ba HLM. Tu es le mieux placé, ozali le mieux placé ya koyeba vie ya mama na yo auto kufa na FD. Donc ndako ya chambre moko na salon awa na France na HLM. Oyo Youssou N'Dour akoki jamais kofandisa mama na ba condition wana awa na Paris. Bazali le mieux placé. Nozwaki temps ya kofinga biso bato tovanda ba HLM. Yo kosala mama Olive Lembe réflexion te. Yo kolobela ba Congolais te. Soki oyebi ya solo ke nzala ezalaka na Congo. Ntango otambola mituka ya malonga, mituka ya cher, omibenga bosa mboka. Pesa nga adresse na bino, pesa nga adresse, coin, endroit précis oyo okona otika seka loso na Congo. Po olobela bato bolingo ya Congo wana. Qui doit se taire? Nga archevêque Lobobo monsieur Zero Fenia moto asukisaka yo tout le temps na bagababa na yo, na ye koloba na yo en plus. J'attends de, de toi Koffi Olomide ofuta niongo na nga Lobobo ya 2450 euros oyo yaya na yo Joniko avanda na chambre na nga awa na poto. Na zero sa droit de réponse na ya na déclarer guerre nga na yo monsieur Zero Fenia. Koffi Olomide, Koffi Olomide, c'est bien moi archevêque Lobobo monsieur Zero Fenia. Yo ozalaki le mieux placé ya comprendre que na famille na yo tata aboti yo, mama aboti yo, baleki na yo bavanda na ba HLM. Tu es le mieux placé, ozali le mieux placé ya koyeba vie ya mama na yo auto kufa na FD. Donc ndako ya chambre moko na salon awa na France na HLM. Oyo Youssou N'Dour akoki jamais kofandisa mama na ba condition wana awa na Paris. Bazali le mieux placé. Nozwaki temps ya kofinga biso bato tovanda ba HLM. Yo kosala mama Olive Lembe réflexion te. Yo kolobela ba Congolais te. Soki oyebi ya solo ke nzala ezalaka na Congo, ntango otambola mituka ya malonga, mituka ya cher, omibenga bosa mboka, pesa nga adresse na bino, pesa nga adresse, coin, endroit précis oyo okona otika saki ya loso na Congo mpo olobela bato bolingo ya Congo wana. Qui doit se taire? Nga archevêque Lobobo, monsieur Zero Fenia, moto nasukisaka yo tout le temps na bagababa na yo, naye koloba na yo en plus. J'attends de toi Koffi Olomide ofuta niongo na nga Lobobo ya 2450 euros oyo yaya na yo Joniko avanda na chambre na nga awa na poto. Na zero sa droit de réponse na ya na déclarer guerre nga na yo, monsieur Zero Fenia. Koffi Olomide, Koffi Olomide, c'est bien moi archevêque Lobobo, monsieur Zero Fenia. Yo ozalaki le mieux placé ya comprendre que na famille na yo, tata aboti yo, mama aboti yo, baleki na yo bavanda na ba HLM. Tu es le mieux placé, ozali le mieux placé ya koyeba vie ya mama na yo autokufa na FD, donc ndako ya chambre moko na salon awa na France na HLM, oyo Youssou N'Dour akoki jamais kofandisa mama na bacondition wana awa na Paris. Bazali le mieux placé, nozwaki ntango kofinga biso bato tovanda ba HLM. Yo kosala mama Olive Lembe réflexion te, yo kolobela bakongole te. Soki oyebi ya solo ke nzala ezalaka na Congo, ntango otambola mituka ya malonga, mituka ya cher, omibenga bosa mboka, pesa nga adresse na bino, pesa nga adresse, coin, endroit précis oyo okona otika saki ya loso na Congo mpo olobela bato bolingo ya Congo wana. Qui doit se taire? Nga archevêque Lobobo, monsieur Zero Fenia, moto nasukisaka yo tout le temps na bagababa na yo, naye koloba na yo en plus. J'attends de toi Koffi Olomide ofuta niongo na nga Lobobo ya 2450 euros oyo yaya na yo Joniko avanda na chambre na nga awa na poto. Na zero sa droit de réponse na ya na déclarer guerre nga na yo. Ata pasteur azalaka na leki na ye, ata grand frère azalaka na pasteur na ye, mais ya lelo eyali ke pasteur nyonso azalaka na yaya na ye. Toza na grand mopao légende, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bokota te. Denis Lese. Bokota te, bokota te. Star ya bapasteur. Oyo boss ya bamusicien nyonso ya Congo. Kasi yo oza légende, yo oza neti fabricateur. Tozela yo, toyoka ndenge osalela Arena. Te, Arena ya makasi esimba. Yo ya nzela, yo moto ofungola nzela ya Bercy. O pasteur na biso ya kala. Combien de disques, combien de succès! Pasteur na biso ya kala. Na pa mwami fort kokutana na moto aboya lipamboli. Balobaka kokutana na kokutana par exemple na pasteur ya lipamboli, mais kokutana mpe na grand mopao eza lipamboli. Oyebi, Denis, na TV namona oyo ndiro otiaka tembe na bogar na nga, mais na bato bamoni na leyo. Olenga te. Nzambe abatela. Nzambe abatela yo mpe oleya samba. Okay.